Mbote na bino bandeko, eza wa ngai mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Nasengi na bino bokota kota mingi na chaîne na chaîne na ngai Henriette Kilumbu TV. Bomi abonner surtout ba jeune fille. Soki bomi abonner bokoyeba makambo mingi. Biso mama tosi toyebi mingi, toyebi kolamba. Tozobetela sete sino ba jeune fille na biso bokota kota bomi abonner. Eloko nyonso ya sika tokotia bobanda komona yango. Bokota kota mpenza bomi abonner na chaîne mama Henriette ba jeune fille. Lelo tokolamba elubu na biso ya ndunda. Na kati ya ndunda, ndunda na biso ava tosala bandeko, basaki okolata chapeau to kitamba, tosokolaki maboko na biso bien. Ndunda na biso yango oyo. Yango wana eza na moto, tosokolaki yango bien bien. Ndunda oyo tokotia na kati Thomson. Thomson oyo nasokolaki yango, nalongoli mpenza mikuwa, mokuwa moko te etikala. Nasali Thomson nde tosalaka Thomson, tolongoli basalite, nalongoli mikuwa nyonso. Natika lisu na Thomson piodi. Tokotiaka matungulu na pilipili na mungwa na mafuta ya biso ya mbila. Bitekuteko na biso eza simple. Nakotia tomate te. Nakotia na nga tomate te mpe nalambi sans tomate. Nakotia mafuta na biso. Eza simple, ma simple mpenza bitekuteko na biso tokoleka. Bitekuteko na biso yango na moto ezotoka. Bitekuteko ba mama nakataki yango te. Bitekuteko mpenza nakataki yango te, eza mibimba. Yango ezotoka awa, nasokolaki yango bien. Boyebi bitekuteko ezalaka mpe na, soki euti na bilanga ezalaka mpe na mabele, eh. Tosokolaki yango bien, natiki yango kaka mibimba na katikati te, na kati yango na mbeli te, nde omoni yango nazotuta po bitekuteko mpe ezalaka bien te kokata yango na mbeli mike mike. Eloko okokata na mbeli mike mike matembele. Oyo eza modèle mosusu bapesa biso mpona kolamba, eza nango simple. Bitekuteko na biso ntango ekolemba, bamituna yango nyonso elembi bien bamama, nde tokoki kotia Thomson na biso, matungulu na biso, mungwa na biso. Mais entre temps tokozwa totia mungwa na bitekuteku na biso. Nabanzi ekoki mungwa mpe ezala mingi te. Natie mungwa mpo eza eloko ekoliama na fufu. Mai bandeko, mai natiaki mai mingi te. Mai oyo nasokolelaki ndunda, nazwaki nasokolaki ndunda na ngai, natiango na nzungu kaka yango moko ndunda eboti mai nango. Yango moko ndunda eboti mai nango bandeko. Po mafuta ebelaka elongo na ndunda na biso. Sikoyo nakotia matungulu, me mbisi na ngai nakotia na nsima. Biteko na biso esengi mpenza matungulu mingi. Matungulu wana ebelaka na moto wana, yango na mafuta nakotia yango elongo. Me nini na nga pilipili na nini mwa na pilipili na mwa mbisi na nga Thomson, Thomson ndenge esi etokaki, totia natie mafuta na ngai ekoki. Thomson na ngai na pilipili nakotia yango na nsima. Natuta nanu bitekuteku na ngai mpo eza ya mibimba, mpo banzete nango wana mosusu elemba bien. Mai mpenza natiaki te, eza kaka mai wana, mai wana kaka ya ndunda, mai wana ya ndunda. Yango wana ezotoka, tobetabeta yango. Soki nakataki yango, me nanga kobetabeta yango te. Soki okati ndunda obetibeta yango, soki mabuyi ndenge eza nango ndunda ya mibimba, yango nde bozomona nazobetabeta yango. Ndunda na biso natie lelo bicarbonate te. Oyo eza ndunda kotia bicarbonate te, oyo ya légume vert te. Mais bosi bomoni natie na nga bicarbonate te, eza légume vert te. Mais botala ndunda ndenge eza mpenza vert. Nakofinika yango mpe mofiniko te. Awa sikoyo nazotia mwa mbisi na ngai, nazotia mwa mbisi na ngai ya Thomson. Thomson wana mpo ebongisa bilenge ya ndunda. Ota Thomson eyoka posa oyo ata moto ya régime akolia, mpo totie na biso mafuta mingi te. Oyo eza na ntina te ke olia nango na nyama pembeni. Mpo mbisi yango moko esi ekoti mingi. Thomson, totokisaki thomson na biso, tomoni na biso ekoti mwa mbisi mwa mingi. Nazwi mpe mwa pilipili na ngai, me nakofina te. Na moto aliaka akotya na sani, akotya na sani. Totikela yango mwa moke etoka, ndunda na biso etoka. Na kofilika yango te, tokoya kobalola yango. Mbote mbote bandeko na ngai, nasengi na bino kaka bokotakota na chaîne na ngai, bomi abonner mpenza mingi, bomi abonner, botya mpe bacomment na kati. Surtout ngai nazotelema mingi bajeune fille na biso, mpo mbula lelo ekomi bajeune fille bakomi kobala, bakomi kokende mabala. Omona mwa mosu ake na libala, ayebi kolamba te, babengani na libala. Bino bajeune fille bozotalaka ngai, bozomona yango, boza déjà abonné, boluka mpe baninga na bino mosusu bami abonner. Okoyeba ata kolamba heure moko, osali mobali surprise, osali ata mosusu légume vert oyo batia bicarbonate. Heure moko okoti na rythme mosusu, osali légume na yo ya boye simple. Na kati ya légume, soki moto alingi, akokotia mpe solo soko aza nango. Mais ya lelo nga natie tomate. Mosusu, bamosusu okozwa ata tomate moko kaka, po eza ndunda, tomate emonana te, mais moko kaka okati, okotia. Me nga nakotia na ngai te. Tozobalola ndunda na biso. Kitoko, bota ndenge epesi couleur, epesi kaka couleur lokola nde tolamba légume vert mpenza, nzoka nde totieni bicarbonate ni eloko, yango moko kaka simple, totie eloko te. Tala, ta ndenge ebimi vert kitoko. E pilipili mata kuna, bato mosusu baliaka bango pilipili te, okopénaliser te. Elubu kitoko boye, appétit, opénaliser bato mosusu. Bandeko, présentation na biso ya ndunda yango oyo, yango oyo bandeko. Tozolamba ntina ndenge okomona ekoki na monoko, ekoki. Omeki mungwa, omeki mungwa no na ndunda. Oyoki ekoki. Bamosusu batiaka ata mosusu cube Maggi, mais ngai nalingi nakotia cube Maggi te, c'est naturel. Natie babiloko ebele ebele te mpo nalingi nayoka goût wana. Tobakisa mwa mungwa moke mpo namoni ekoti te. Nalingi nanga kotia bacube Maggi te, nalingi nayoka kaka naturel ya ndunda, elengi ya ndunda. Nde bomoi, natie kaka pilipili, matungulu, natie bacube Maggi te, bafeuille de laurier te. Nalingi ezala simple, ezala mpenza simple vraiment. Mbisi, mpo nini natie mbisi eleka? Mpo tokolamba yango na nyama te, tokolamba mbisi pembeni te, thomson pembeni te, so akotumba to likayabu. Tokolia biso kaka ndunda boye kaka na fufu, mpo eza déjà na mbisi mingi. Napesi bino mbote, mbote, mbote mingi. Tokomi na elubu na biso ya suka, eza nango ndunda bilanga. Toza na besoin ya mwa supu wana ya komela. Toza, bino moko bomoni ndenge ndunda ezali. Ndunda eza toujours vert, okasi eti légume vert, nzoka nde yango te. Tokataki na biso ndunda te, ndunda na biso ezalaki ya mibimba, ndunda na biso ezalaki ya mibimba. Bandeko, nde tolambi, tokolia yango na fufu na biso. Bambote, mbote mingi na Nadine Bola, na Papi Bola, Omoi Angélique na kati Irlande, bana nyonso ya Irlande, bambote na bino, babon appétit na bino. Nadine Bola, biloko yango oyo boya kolia. Nasengi na bino kaka bomi abonner, bokotakota pilipili oyo tokofina yango na nsima. Soki moto azwi na sani na azwi, afini yango mpo bana baliaka, bato mosusu baliaka. Ok, bambote na bino. Momoni déjà légume na ngai, bitekuteku, ndunda na solo babengi bitekuteku. Natiaki bicarbonate te, kaka ndenge wana nalongolaki, na dongoli yango, nasokoli, natie yango na nzungu na mai na yango, nde nalambi. Mais eza toujours vert, eza chocolat te, eza noir te. Ok, bye, bokotakota. Bambote na monde entier batalaka biso. Nzambe apambola bino. Babye na bino.